Teams Bob, the king of the sweat, comme perfect match, ils sont pas de featuring, de blick, Mbaba Alliance. Ma chérie, à la ligne. Amen. Pesanga mena ba ashina bilo. Donc quand il bonne l'école ayo ki biso. Ne va pas ignorer. Ngami kati na nkolo. Jésus est Seigneur. Jésus Seigneur. Jésus est Seigneur. Jésus est nkolo. Quand tu es enfant de Dieu, ce que je moi n'en jamais. Tu dois relever notre Dieu. Pourquoi j'aime jamais? Mais les chansons d'adoration. Mais ouais, pourquoi j'aime jamais? Les chansons d'adoration. J'aime. Belelanga pena koyoka yo papa. Dobelelio. Dobelelio na reseta lelo. Mimonisa papa. Mimonisa. Pesa pifo. Kolo pesa pifo. Lakisa la bana na yo. Lakisa monene na yo. Papa, yo lo baki na bokano na yo. Et je remets ça pour toi. Invoquez-moi et je te réponds. Je te montrerai des choses cachées que tu ne savais pas, dit amen. Pesanga amen à monene. Pesanga amen ya kafu kafu. Pesanga amen à ba ashina bilo. Donc quand il bonne linkolo ayo ki biso. Ne va pas ignorer. Na yango bien aimé dans le Seigneur. Na zakolo bana bino eloko moko. Omoni na mosala o esengeli moto ayikampiko. Amen. Yikampiko ndenkola akosalela yo. Alléluia. Dit amen. Amen. Papa Diandre. Le lobo sali na mosala monene bokosala. Kola lobi il faut tobenga ba obazali ba prebi na ye. Obazali libanda nanu ba ye na kati na tonga te. Mais mokolo bakoyoka mbela nde bakobelema. Lelo mbele belemi. Bokokene na babalabala nyonso ya bandana. Bokoteya liloba na Nzambe. Parce que ma combien yango allez prêcher. Même dans les fins fonds du monde. Bayeba nguya ya tata. Prêcher. Voilà. Lelo bozo kene. Tango tozo bonela encore la talisinga item moko boshi. Dit amen. Amen papa. La talisinga. Papa, t'as comme si fait les côté là. Vous les prêcher. J'ai dit allez prêcher. Prêcher. Yo na boké on na flé. C'est-à-dire bokende koloba mais boloba mbisi te ndenge Yesu alobaki boloba batu. Voilà. Dit amen. Badinaka mingi na mai ndombe. Wana kuloba. Yango tango tozo bonela wa. Kasi tu balobi tu loba. Balobi prêcher, balobi prêcher te prêcher. Uluba ngo bienko ulubi to prêcher tout lo bati bokene kote abandeli yaka ngomba kola talisinga bi kote wana ozalaka makasi na ba verset biblique nzamba zotalisanga yo fona wendre yo ndenge na lobaki fona wendre yo koma serviteur na ngai lokola nzamba zwaki Moïse alobi Moïse kende ko bimisa bana na Israël kati na Egypte kasi ngana sali yo nzambe kati na bana na Egypte kasi aho ngana tie ya za la serviteur na yo lelo pe yo comme serviteur na ngai naza ko wenda yo dit amen. Amen papa. Amen. Aza ko expliquer ngani ndenge dia ka so litoi toza bana na Nzambe tolingana. Écoutez mes sœurs. Bible le vito lingana sikiza mabe. Alors, la signification ya bolingana esengeli na moto nyonso sala bolamu. Esengeli na moto sala bolamu pote Nzambe asala nini? Ayoka ye. Soki osali bolamu te okomona likolo te. Okomona lona te parce que makomi ekomeli biso. Dieu est amour. Celui qui n'a pas d'amour ne verra pas Dieu. Moto asangi bolingo komona lola te. Akomona pe Nzambe te dit amen. Amen papa. Esengeli na biso tolakisa bolingo ndeko na ngai. Moto aza na bolingo nde moto Nzambe asalelaka mingi. Po yo koma lelo lokola ngai pasteur Zara mobali ya mwenu kapite ba pasteur nyonso. Pasteur nasali pe na témoignage na lingaki na pesa. Nzambe asaleli muninga na yo collègue na yo. Nani wana? Balunguli batu tango gouvernement bimi. Balunguli batu nyonso na ba ministère. Léopold Moutou, mon ministère amen. Ministère amen, pasteur Josué na kata France na Lyon basali batu oyo Nzambe azopesa bifo azosalela emengi na ona lobi sengi na biso neso tosala boli okuti moto na pasi izali mukanda nani atikila bizali invitation ba famille nani ya Prince Wesley bango batindaki yako okuti moto na pasi je na bango izali ko bakisele pasi lisusu te sala ebole mpote nkola pointe yo alléluia na au niveau des souvenirs ya
Alléluia. Et le go zosunga na famille bo. Marie de nuit. Zaba zotali sanga moto azali na Marie de nuit ka lesika o. Zosunga na koloba na bino. Bienvenue Madiata. Mobala na lezi Madiata. Après je vais les église na yote ancien. Na benga ko ancien poza mukolo me kebe église na yote. 90 ans. Papa luba makamuzo mbisa malamu. Ya mona malamu. Oki ni busala malamu. Omoni moto azangi eloko ya kolia. Pesa ya kolia. Azangi elamba. Pesa ya kolia ya kolata. Azangi même ya kosokola. Ozali na ngo atakopo moko bokabola. Et puis surtout bongo papa soki moto azali na pousa ya komela mai. Nani kupesa hivi? Tuka sengi osala nini? Pesa ye. Omoni femme samaritain asalaki ere ya kopimela Yesu mai. Papa c'est na tungi semba la mingi. C'est nazali na pousa. Nazali na pousa. Pesa ngali numéro no yo téléphone. Adingi c'est grâce. Adingité. Ba jeune. Adingité. Ba jeune bilongo wa ngani. Ba jeune bino. Po wela ba jeune. Oh ya beba na yango attaque wende Dieu. Na pesi mitino esengeli nkolo asepela na biso semaine o mobimba. Toke na tele sala bolamu. Ancien nkolo totalisa ngai kaka balobi Dieu ke ngomba il faut matisa ye toujours bangomba Dieu ke ngomba il faut pesa ye mpifo soit parole de Dieu le foule sur parole de Dieu yamba yango allez okende na mission tata tini bino ngai nzambe naningira luba na bino magamba nzambe fo nzambe alobela mwena yaka nzambe pusa na opembe nzambe Kokomana kokomi omoya Alléluia Loko kotana Seigneur Moinga mikati na nkoro Bien-aimé dans le Seigneur Moinga mikati na nkoro Jésus est Seigneur Jésus est Seigneur Yesu na nkoro Quand tu es enfant de Dieu Soko je mwana nzambe tu dois adorer notre Dieu Okukumisha nzambe Mais les chansons d'adoration Mais yango okukumisha nzambe les chansons d'adoration Nzambe okukumisha nzambe Dieu est partout Nzambe c'est partout Dieu est partout Nzambe c'est bisika nyosho Dieu il est dans les bars Nzambe c'est na babare dans le cimetière tu dois mettre les chansons d'adoration Okotia nzambe bisika nyosho Dieu est Dieu Poche nzambe au boudoir pendant la nuit Na moi pe na butu au boudoir pendant la nuit Lelo pe na butu au boudoir pendant la nuit Lelo pe na butu mais les chansons d'adoration Nzambe ya nzambe mais les chansons d'adoration Nzambe okukumisha nzambe parce qu'il est Dieu Poche nzambe parce qu'il est Dieu Poche nzambe bien-aimé dans le Seigneur Noni yebike nyankolo au boudoir pendant la nuit Lelo pe na butu au boudoir Butu lelo au boudoir Na butu lelo Lelo au boudoir pendant la nuit Lelo na butu parce que tu as déjà adoré notre Dieu parce que Ndeko mwasi Osokumisha nzambe la Bible est dit pour toi la femme Biblia bina pona yo mwana mwasi dans le livre de Job Na mokani ya Jobi musapela takalia sipona ukangila luketu Bwe Alléluia Amen papa Alléluia Amen papa si Dieu sait un peu dans ton livre de Job Soko kiti mokani na ya Yobo dans le verset 4 Na verset ya 4 là où le Seigneur dit Est-ce que nzambe alobi bien-aimé dans le Seigneur Moninga mikiti na nkolo Yambanga yakolianga bambanga Alléluia Amen Yambanga bien-aimé dans le Seigneur Amen Yambanga yakorianga bambanga Alléluia Amen c'est partout Nzambe je piskiso Maman Lobi Zofina msana Mama tusali nini nzamba zali nzamba lola tusali nini ata kungana mutu masumu elingi na bongo mutema mpona kino jambe est-ce que ozoyiba te nde ozoloba boye oza kodesododonere biso pardon ngo place nga place mosala nga bongo kuyenga toke mama sukulingi nzambe te nzambe pa kolinga kutenga tozoteba tusengi mabonza Mabata ngose basali yoni basali yoni tusengi mabonza tusengi mabonza tusengi biza kuluka kaka bato babungula motema Alléluia Amen papa soko lelo tuza kotambusa toluba liloba nzambe izali pamba te izali po tomoni susi ya bato bakongolais ebele baza kosila bandeko ebele baza kokufa yango tolingi toluba banzambe boluka bato babongola mutu ngai ange biso bongula lelati yo na nzambe naluka mutu okoteya ngai akonvaincre ngai ke liloba nzambe eza boye na bongo liloba na bino nana besa bateya ngai mais lo bino bosala eza yango te tusali nini mama nopesa bino conseil comme mwana bino mibale eloko osalisa mama eloko moko nga mpe mosala nzambe na koluba na yo ndenge oza koteka bosali mabe te
uza kuluka lelo mbongo iza ukokisi oyo mukana ya nzambe elobi bible eza oloba na biso tozali bana mibali oyo mpe toza kosala toza koluka mbongo malgré ezali liloba nzambe yango moni bible eza oloba bapasi ya mwana mobali basekaka te lokola azali nanu na bomoi ngaji bavomwa bana mibaliepesa alleluya biso tokontinue malbazabe Ok, pardon, non, on a vu le retard de Béni. Ok. Déjà maté. À tout à l'heure. Alléluia. Oh, pardon. Aujourd'hui, pendant la nuit, tu dois beber l'éternel. Ça va? Bouton est là, comme ça jamais. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Ok, ça passe. Passe, papa. Bon, c'est lui. Bon, ça passe. Sinon, tu vas partager dans la commission. Bien-aimé, tu continues maintenant à lobby. Lobby, tu connais ton lobby. Nous allons prêcher le nom de l'Éternel demain. Bon, c'est la biche lobby. Parce que demain, nous allons devenir notre dernier Dieu. Voilà, mais tu connais jamais. Avec les chasseurs d'adoption. Non, j'aime pas la cocotte jamais. Alléluia. Bon, maman. Nous sommes aujourd'hui. Chérie, j'avouais une Jamais le connais, jamais moi. na monina adresse na ye awa sikoyo biso bateyi biso tosala malamu nzambe akuzongisela biso sikoyo bible eza oloba tosala malamu tokamata mbongo ya motu tosalila papa bibilia elobi moto akolia na motoki na ye biso totambolaki totamboli na se ya moi lifuta na biso yango oyo tozwi bon lelo oyo bate loko tozwi boye yo moni soki kati tokende papa te boye te ngai nazali mosali na nzambe ngai nabangaka nzambe ngai mutu nateya bato ibele lelo misusu bazali na bapoto ngai mutu nateya Douglas Tunga mobali ya Belinda Tunga ngai mutu nateya Nives Mupepe jeu d'orange oyo ya France ngai mpe kaka mutu nalakisa fonde kabeya kofafara Suisse nzela ya nzambe bayuka lelo nga mosali na nzambe nakamati mbongo wangana nasalila yango papa kaka bibilia elobi ke ramasser ce n'est pas voler tolokoti toyibite tolokoti toyibite ubandaki nanu kuwelela mbongo yango nanu tutangike ubandi kukanga ngo na maboko uzobosana bible eza oloba le contrefacteur est puni de servitude pénale sinesi ya mbongo sikozo ukanga mbongo sinesi ya mbongo mbongo na malema tumema mbongo na malema te papa kosaka pe boye te nazalaka na ya mokolo nzambo tosala boye 90 mbula moko na lutumba simalo nga na boyi te 90 na boyi te nakoli na boyi te mbongo oyo mpe ezali kutu mingi te soki ezalaki mbongo yibili tukukusalila yango tozongisa ko tomema lisumu te jamais bienvenue yoka bienvenue madiata mobala na desi manete na France asali nini abaka kotina ngai kodi yango chanje mbango chanje mbakodi eko ya te sika asali ne loko te bienvenue madiata asali ne loko te soki asali ne loko matine sika loko yango mona tika loko oye yukanga musali na nkolo tukama tunano oyo tubondila nzambe tout ce qui te bonne nous avons dit tout benga ba tout na conseil punga na kuku benga pena bengi pro na bengi junior kinungu o ya Fred ici aluba ce qui tout ça il ngo tout ça ce qui peut tout zongi ça mama yo tamula nene zali na likambo mote mwana loka leka buki mutu ke ba mutu ka kula tout en attend nini zali biso yote balukana Uzuri yote. Nini yangu? Nikamu nini? Saki nambo. Mwana tena. Saki. Bama matilima. Telema na. Jeni mbonge bele. Telema se. Tika kusima mwana ngana mwasela. Telema. Oh. Aya mwana bila kusila. Ngana zali tutana butiyo. Nazali tutana butiyo. Lukulu yiri bosu ya baboti uyina nzira ya malamu. Bible za ulubango banzambi bazali babocha se. Kubanga te. Mbongo wangu izali na saki. Izali na saki na mwa chocolat papeta mwa bakashi. Izali ya yo. Izali na nini na kati? Izali mwa ba telefone na papa na zele loko tena mito. Izali ta roboni. Mbongo wangu izali ta roboni. Ta roboni.
100 dollars mais ils ont dit 500 francs na kati Maman, mike na toko somba mwana cheko plaza nsala maman patela rentrée scolaire na sombeli mwana taketi te nazo mona yulu kula mwana nanga ya mwasi Judith Oleo azali na Irlande tangu zo lubongisi mbongo isalinga pasi ukoya ka emotion to ulingu bandango lelo ngala seli bana rentrée scolaire tata batie ko comme ça bana ofele bana bafuta mi avate na somili biki ni kaya ni sa ki popo bande to za utambula nde uzo mona ngata tatu na zali yako merci la personne ni va pas la ra ça mère na suka bala ngaba mbongo na union suizali lukula ngana zali nani wao huyu ukangele lungini oh mama mbongo na yu yango ngana zali ngabanga kanzambi nabanga kanzambi soko lingi otai ukumuna na carte hérétaire na ba telefoni na yo na biloko na union suizali ya nakati moni yango kuna yo carte hérétaire na yo na muni na kati na muni ba capote na yo na kati na zali musala nzala mama Lomba wana kende kende shuju wana kende uso binga na mona ngana ya shuju sakoshi na kende mama kende mama ukenda malamu kende yo mutu imba nzembo yo ililingi ya pamba lungula na mushako oyo nzara yote na bandi nzamba zali mutamasi kite tangu nzamba la kakanzamba kokisa bango tusolo la bakamanzana tusolo nzambi sukala ki mutu ilo kunzamba kokisa ka yango na meto na kalisusu na yibite soki mutu moko udipondra nga yango mase tangu nzambi baba yilaka yembisi nana zali na nini telefone izali na biblia telefone izali na biblia aya yango sando yuzali na telefone izali na biblia bino abungu yango na bungu jila bien aimé jila yuka bien aimé yuka bongo yu dipondre nga yango malamu bon nzamba zali nzambi ya lola nzambu tukumisaka zali nzamba masekite nkolo père nous avons des pains des poissons c'est pour cela nous sommes venus s'il y a moyen multiplier ça. Jésus répondit, voilà verset 2. Jésus répondit. Bien maintenant ça OK. Ma sœur. Nous battons ce qui te funguri j'ai beaucoup maluba luba. Na verset 2 nkolo alubi. Voilà balubi na nkolo. Nous avons 2 pains et 2 poissons. Nous sommes venus chez toi que tu puisses multiplier ça. Écoutez Jésus. Je vais multiplier ça. Jésus répondit, je vais multiplier ça. Montrez-moi les pains. Ça c'est quel genre de pain? Si c'est le pain de Kanga Jeunet, je pourrais l'amener ça même des bagues. Alléluia. Amen les papas. Bien aimé. Sakola. Yango tuna na ngira tuna bino. Hôtel. Izali na mais Kanga Jeunet nga moni. Ubandi bien. Kutanga Bible na musunite. Kanga Jeunet kuna kute. Kutanga Bible na musunite. Tanga Bible na mulimo. Jésus yuka. Jésus. Tout qui t'a dit sous la scène. Et ça c'est les poissons. Je vais multiplier les poissons. Mais ce que je vous demande, vous allez les manger, le poisson et le pain. Mais le poisson, vous allez manger ça seulement comme ça. Parce que je n'ai pas d'huile que vous puissiez griller ces poissons. mafuta tipo bakani kama mbiswa mbiswa badieka nguzana kama mbesu tubadieka ngo yakukauka oyu batu badieka kabangu na mapa isika bakaninga tumonate isika batumba tumonate. Haleluya, amen le baba ni munene yenza baba badia mbisa mbesu basta badia mbisa mbesu mais bayibateke motre hala moni poisson na ezaki makamufie ko kalinga ntoni ibadia ya mbesu ezaki mystère ya nzambe sikoyo na mystère ya nzambe mbesu badia na mapa badia ya mbesu ima déjà mbisi bakalinga olingi ya kotumba batumba ebima batumbila ngo na lo ezaki pete Kanga Jeunet mapa Kanga Jeunet tumbila mbisi wana na lo batumba na nzambe la mystère ebila ngo te flexion beneme oyo ngai na mukambile lo tukutani nango na papa dia ke oyo mukambi makama Biblia ibate tena lobi o tukutana ule longa na ye bumoni mukoleleki epeli respect c'est mon nani la fingio yukako papa buso asa musene yaba la fingie wote na fingie ndio komi ba débat na yo kanani
semaine prochaine où il est qui Nzamba pasteur la Semaine passée. T'es où il est qui semaine prochaine où il est Passé. Prochaine ça pour ah passé oui il est qui mon pasteur la qui tout ça la malam tout ça la batuma bête pour Nzamba pambula yo yusala kaka malam alléluia Yesu alamu biso tokutani na mama moko na njira tukana kambo to utikuteya tuza uzonga tumoni saki ya mbongo saki zali na mbongo saki na mbongo saki na mbongo bien balé mais on a chance namba pareil ya basi on a chance na nini saki bongo na téléphone na capote na bilo kuibele kaka na kati ndio mtoka capote tangu tulukuti yango wana ngado dubite papa tiyeki biso dubi tout ça na mabete tout ça na malamu tuzonga na mukabe la ndama tea bazo motezo lo bazo papa uya buyango metangu ngana tali kaka te ngana zali ba mutoyo na bungulisa batebele mutema na bungulisa ba jiliti ole wa oya Irland mutema na kukite na sala lisumu likula mbongo tuza uzonga bwe tukutani tuna papa yeyo tukutani biso moko na mama oya koisi mbongo za ulela tangu na moniye mutema ibeti ngani mama koisi mbongo oya koisi mbongo wana za ulela ale pona saki nina mbongo pona saki mbongo tangu na moniye na lubite mama za ulela nini oya te papa na za ulela mbongo na ngai mutema mususu yidu mutema Joseph yidu na ngai kabula ngo Joseph owa oyo ya mbali ya mali Joseph papa ngoko tangu na kabu na tali bongo na bite na yuka ya nzambe na zungise di mama mbongo neni yoso mama tout ça la malade tout ça la malade ce que problème n'a pas na Yves m'avant pour les jeunes pas trop depuis na loba pour na Prince Wesley umoni Yves m'avant utata mona mabena mukili motei na bundila kapona yi mkulele kita kutuzala kina retraite na kingabo na sirisi kubundila pona yi kuteya na kingabo izali makambo pasi naza kuzonga namoni mama moko alubi mutei uliye kape mabele na paka mbona lingo koisa buyambilanga alubila mami yo yukanga na selisa alubi mute uliye kape mabele ngana alubi mama ulingo koisa buyambilanga pona bite ndena moniyo na pesa yukaka ungana teka kamanga mabele manzombo fiba ilinga ke koisa buyambilanga mena tali kaka tusala nini na kamata maintenant dit biggest oh ouais ouais Belgique c'est rien encore tout est le avec domaine applaudissez shalom papa shalom pasteur boni kufanya kimya boye buza kusambela te tetutaki kusambela ulimi siko utamu yoya obiso tukontinye njira mususu kuteya bandimi oyoyana esika yango okufanda te molimo nkolo ezali kotinda ngai nasala priere moko akafukafu awo nzambe azorevele ngai makambo mingi kati na libota oyo libota naye ese ya grâce nzambe atalisi ngai ozwaki mibale misato na poto amen kasi baza kosilisa baproblème na yo te bazosala ndeti bakosa yo kasi nzambe atalisi nga mpo na yo Prince Wesley oyo azali bongo moto avandaka na kati ya Bruxelles azosala makambo ya minene Yves Mavambo Michel Pato azosala makambo ya minene kola talisinga kala te bazobenga ko bapesa okolo pesanga amen na age na yo pesanga amen na monene pesanga amen na monene pesanga amen na monene ingana tambuli nango te papa yo moni nalobi zongisa amen amen papa amen na busali kola azotalisanga eloko moko kola azotalisanga lisusu mpona na ndeko mobali ozana mari de nuit nzambe azotalisanga butu nyonso kobetaka sabuni mpona nini butu nyonso kobetaka sabuni kola lingi eloko wana tikokozabuka motei bato nyonso olinga baoyo tosala nzambe lelo azopesa solution na problème na yo olingi koutilize mingi sava maluku dit amen tika basava maluku kobomanga te combien de fois tozali na nzela ndenge otindaki biso ngai na mokambi oyo liboso eseki kutaki nzela otoki kokutana na libakwa monene voilà les serviteurs de Dieu papa diacre yango nalobaka tie mowe moitiément wendre et puis nga mpe na wendre yo dit amen Amen papa. loba amen Amen. loba amen papa pesanga amen akafukafu Amen yo.
âge na yo. Oza na âge nini papa? 60. Pesanga mena 60 ans. Ita mena 60 ans. Ali Susu. Pesanga mena puissance. Amen. Ah, ça c'est le prophète Kalombo. Prophète Kalombo na kata Michigan. Zoya yo. Kola zosala. Papa continue li solo. Nzamba talisi ngo osalaki makamba minene onkola sepela. Papa tutambuli na kubanga nzambe. Ndengo lubaki na biso. Tusala malamu, tusala mabete. Yango wana kola sema ya batu pasite. Kaka ndengo te yaki awo. Tuza okenda na mokambela nzira. Tumonisa kyambo. Sala makamunkola totalisa ngai. Papa. Nazana kombe na pesa yo lelo ozozwa oyo utie pa pasteur. Yo kali solo nde tina suka. Kole sa revela kinga yango nalobaki soki na église oyo tozali na bato ya liboso oyo nkola ko visiter oyo nkola ko mona oyo nkola ko pambola oyo nkola ko sala makama minene ezali ngomba papa dia ka ngomba yango na lebi ya pratika lelo komi apôtre na ngai. Amen. Obetela ye maboko. Obetela maboko. Bon, tosali malamu ba félicité ete mais oh nouveau pesa yokali solo tino tangu tukamati mbongo wana mesaki ambao na bumbi gupi na toko tonga mama nene totonga église botala ndenge totonga église tuza uyana mbongo na mukambi na lumula na sanfate tusumba na asia zalaki tusomba maite asia zalaki usalaki malamu wana vraiment vous êtes assis écoutez vous êtes assis sur mes paroles. Amen. Wana na maluba oyo lakisa biso to luba tusala mabete yango wana banga tuzo yetusimbi bobo ikosala etonga mabe tangu tuzale tukutani na mamo ya koisimbo na lubizila na lakisa yo kusala nzamba lakisa amen amen kolo shindo korotongondo siata barabara siakemendela ntala mitoloko kongu ya tatevanda katina yo lubizila mama na kulakisa o mtata lakisa biso o musali nzamba iba lakisa biso amen binisi sai mama musali nzamba lakisa biso tusala mutu mabete na pesi yesa aji yango chaque yaki na mbongo to chanterelle na bakapoti na eza ko ya kolinga lisolo na bakati de visite ancien yo chezaki en fait batata na yo ben mama na yo tata na yo tena tuni église ya batata na bino yo zimbongo kola talisi yo apamboli yo oye nango na église totonga ozongiseli mama wana pese mbongo ya mama ngalozonganise na age na yo papa na boxe yo Team Sport, the king of the sweat, comme perfect au match, ils sont pas de featuring, de blick, Mbaba Alliance. Ma chérie, à la ligne, tokomanana kokomi omoya na yo alelo neloko kotana alelo neloko kotana Faut pas m'oublier. J'ai dépensé mon argent pour pas m'oublier. On a ton cas, toi et moi, donc faut pas blague. Mon bébé, mon bébé. Elle me disait que mi amor, je vais m'éclater. Elle me cherchait, c'est pas là pour la faire briller. Elle m'a chuchouré pour m'exploiter. Je peux pas imaginer toutes ces stations, elle m'a pris la tête. C'est déjà dégoûté, fais quoi que le meilleur. Une fois tombé